n'a pas ça qui peut déjà opération on a que non police mto kangabiri te bisone to kangabiri opération kangabiri journaliste ne pas seulement na biri kangayemba moko bende konanga mutu nanga Feli Akimbazu ngomba moko pesi opération wana donc parce que to kangabiri biso moto kangabiri to tika na moko police te to ko éduquer tant que ba chroniquer avec c'est le boulot donc bino pe ba grand frère boza ba ene na boza donc je reste malé na HP donc à cause à la âge mon amitié Feli Akimbe donc babi droit de naissance peut-être pour corriger mais comme mémé sous na l'état la place ça passe n'a pas cité yenda zaki plaigner na biso accusé biso pourquoi accusé biso par rapport il y a arrestation pardon il y a bagarre babundaki na Crisco za cameraman na biso Crisco za petit biso za na Crisco donc problème zaki plus il y a biso te problème zaki yangate ya kente ce qui na loba ya kente c'est parce que makambu ya plaignant na ken et s'il a déjà parti à concert à Fali oyo azaka agressé par bana maniké pour affinga maman na bango bamoni mutu affinga maman na bango na concert ba m'équipe un peu ko agresser to koye ba le nom parce que oza déjà mutu oza na visibilité kombo ya mutu yo odolo ba ki mutu bane ko finga maniké o azala yi to koye ba kombo eza Benzema batu ba yebi Benzema na yebi te so ba nchupe ba yebi mais Benzema za pe chroniqueur ndo ça pas jazz frère na biso azwa ki problème na jazz série moko boye o jazz akangisa ki donc yo non frère yo yebi ozala rapena Mike oyebi aza mutu moko alukaka succès hein moni succès et s'il est déjà kala comment luka actualité sur donc ya comment vendre ça vendre la muki wanta acheter kinini film botia kinini azui asaila analyse on comprend que na analyse ngazo sala bato lela sepela mambazo bazo linga yango ti donc pour voir que aza journaliste pour journaliste faut ça au sala ba investigation net lelo yo oluka kilikambo yo luka ngati oluka les concernés a expliquer problème ça kinini yo mama ko sali analyse ko lobaka to escroquer $20,000 et par rapport moi que c'est contredit ko lobaka ezaki problème ya mutu kingandi tu vois que autant journaliste c'était oza c'est la diffamation to ko éduquer kaka to bende matoyo moni ne mama ko mo baluka faire yo wana lwana boya wera moi lelo ndimi mi wera omoni ya nyama ko banda ofinga wera lelo wana ko pemena wera ndenge bongo to te exemple mo typique to pesi yango arozonga mutu moni eza fierté ya Congo lelo na habité sona ko loba nini mais ngalo ba elo mo ngako kangisa mutu te kopa ngala ko kete na funda ona tshwana place à passe mais na la kake daka na ko éduquer na ba façon be na ko éduquer tika pena ba kombo batu tika pena ba kombo ya kotanga ate ngati ate mutu mso tanga ngo esute monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé là-bas, c'était Pola, mais cette fois-ci Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. Congo Température. Et yena mo pepe asika. Ya tobina Congo Température. Et yena mo pepe asika. Bienvenue, chers internautes, à Congo Température. Toujours l'émission Lolaka à Congo, Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise. Un grand merci à Claire Boboula, le mignon garçon de Paris, Babi, le babyface. Il est vraiment resté en Simamou Congolais. Un grand merci à Richie Kapinda, R9, depuis quelque part. Un grand merci à Chalet Chamba, l'appellation bien contrôlée. Si j'oublie pas, producteur et sponsor, il y a émission Oyojo, Lili Atal en charge annonce de prix Londres. J'oublie pas Igor Mintou, Motema Denis Fabiano, na Belgique, Wana, Bana Potoman dans le monde entier. Bobi, émission Lolaka à Congo, elle a des facettes. Donc, na facette au boyebi ke tobiya mingi mingi ba invité na biso surtout concernant makamozali kolekana ba actualité zo lekana na internet. Aujourd'hui je reçois pour vous pour la deuxième fois pour cette année je reste malélé le PDG le patron de Watanshi Télévision au boyebi ke azaki vraiment agressé par rapport ya ba militaire na biso au bazaki non identifié au bayaki kokanga moto sans mandat d'arrêt, sans convocation, et bah qui kokangé brusque na likambo italiété et ça déjà actualité. To le bela sou makambo zo le canal F victime to zo yoka liste ndenge ni nezo tangama batulelo ba komi kolobake
Moutouté, fallait remettre Moutouté parce que ils ont déjà annoncé et il y a déjà bateau au Canada n'a fallu Torosolaka na je reste malé à Torosolape affaire à Bokechu concert avec Rambo Betate puis en plus il y a Moïse Mbi donc actualité c'est déjà je veux dire bonjour à je reste malé au Ming tout ça la année analyse ya kitoko na kati ya mission mais lelo ils analyse lelo petit temps ayambiende par rapport à l'actualité parce que azaki dernier temps azaki na moi makamor na internet bat pas monaki ndenge ni bazala qui arrêté na police Nabiso et République démocratique du Congo. Bonjour Jérès Malé. Bonjour Peggy Titan, bonjour na Ndéronos Balanda Nabiso na Congo température. Donc voilà, bonjour na Binotou, bonjour na cordeur Congo température, puis na abonné nos sur Congo température, puis na fanatique Jérès Malé les Wantachi et abonné à Wantachi TV. Merci na Bino pour la confiance donc la question aux aléas Titan, monsieur on peut savoir la réponse donc voilà. Vous dites d'abord santé, ça va, ça va. Oui, santé ça va. Après kokangama, moi je moko kaka na kachome. Senga tout ça moi ba examen nzoto to ba po ibika place cacho eza place mo bo mambo ya rebelle mais santé ça ça va après le verbe examen ramno sur normal. Merci beaucoup Jérès Malé, il n'a pas été dernièrement, je pense que Tosola qui doit vraiment aller en large. Tu nous avais parlé par rapport à la promotion d'artistes et musiciens, par rapport à la relation on a ba chroniqueur, tu vois que Jérès Malé les azarana problème té au lobaki yango même tozong sa image a au lobaki 2019 oyo ozana rankine na mututé alors ils a kaka a kaka ils a rendé référence ya maramunyo so et je reste malé les problème ils a kinini bateau ba ebiki ozana pour nous communiquer pour informer en plus na site na yo wantachi eza parmi ba site oyo bazo so payer moi ba information au ba diaspora et lelo qu'est-ce que ça se passe malgré polémique mais je reste malé les toyebi on a maramoto toyebi mingiken mais to monio na kraka ba image ezaki wana vraiment na sir bande ko Afrique du Sud ba benga nga pe belé bande ko pesa bango pesa nga na bango contact belé ba benga ba bino il faut la biso je reste malé les pourquoi image ya bongo o bakangi on a kraka likambo ngo d'abord ezaki nini ba cher internet na calmement pour une fois bayoka nini je reste malé la koloba par rapport ya ndenge azaki ari. Merci Tita, merci na Batutu Balandi, merci na Landignon ya Congo température, puis na ba fanatiko bazwa ki pena tana bango, tango bakanga kinga, babengaki téléphone nanga magasin pa Lorachou, na bazo benga Lorachou ando recevoir appel à Batunyon so ande ko expliquer bango pe les problèmes. Donc problème zaki plus ya bisoté, problème zaki yangate ya kente. Ce qui na loba ya kente, c'est parce que makambu ya plaignant na ken et s'il a déjà parti à concert à Fali oyo ba azaka agressé par bana maniké pour afinga maman na bango ba moni muto afinga maman na bango na concert ba meki un peu ko agressé to koye ba le nom parce que oza déjà muto oza na visibilité kombo ya muto yo odolo ba ki muto bane ko finga maniké o azali ki premier to koye ba kombo eza Benzema ba ba ebi Benzema na ebité so ba nsupe ba ebi mais Benzema za pe chroniqueur ndo ça pas jazz frère na biso azwa ki problème na jazz série moko boye o jazz akangisa ki donc yo wana yenda za ki plaignant na biso accusé biso pourquoi accusé biso par rapport à arrestation pardon il y a bagarre ndaki na Crisco za cameraman na biso Crisco za petit biso za na Crisco alors toko ndimate mutu moko menacer Crisco azaki invité na Lingwala pa ba fille à travers na biso Magali Kongolo na Malika c'était prévu à ba tourner mission moko wana ba benginga tout tindi la bon cameraman nga za na gradi to ndo tourner jour na notre émission na jazz na Kasavubu. Si c'est mission na bisi ntabenganga Magali na bi Magali nazo tourner mission na gradi so na sisi na gradi na otinda à rejoindre bino par après Crisco obenganga veozap na bina zana na nini na KVA avec soko kota bandal on a caméra na gradi wanga to na gradi na caméra bi OK oya boye parce que Malika benginga ba tourner tana comme to kuta na Crisco na bandal na bisi Malika ngo ba tourner wapi bisi ngate ba tourner na Lingwala na place Magali abengelinga ya peka place Malika bengelio donc cela veut dire olebo ke bino mibale moko na bino kende moko tika na ye parce que singa te venga tellement na ken na kei tika nganga na kende bino kende na gradi pale ce qu'on a zaki na image to zaki na kamera carte moko image zaki na carte fallait na zonga na image kitambo na copier bongo gradi alanda na yepe na zongi na caméra na parce que Crisco caméra pamba sans carte ngana zongi to copier caméra carte de chaque échange to zongi kitambo to changer ka ba carte gradi à rejoindre Crisco place par aquí après ba il est ba 2 heures du temps boy na mon appel ya Malika Malele, moni Benji a salini, yo a menacé Crisco wa boy, a menacé Crisco na problème nini. OK, Crisco ngazap. OK, Crisco
to tiens na moto qui na bi matériel bungi to matériel bungi tabia tellement matériel bungi de et le gars c'est bon yo le na outillage à musala outillage à musala fallait ya muzana et na ngopé da qui je crois samedi le 11 il qui na ngopé bon tout le monde est le mot normal Crisco pas être tenu Crisco ya qui ni Crisco expliquer non ve boy na bien bobo qui par après c'est ça que j'ai dit je crois entre mercredi jeudi boy je crois mercredi na parler na ngatongo ba caméra zé pas na bien ndena ba bona bien na zonga te na so ba caméra ba saka caméra na ko pesa ken na biken tika na ba caméra ba petu na so ba bengi ba tourner o pesa ba caméra ba ke tourner ken pe singa ngape na obima ngabe OK c'est bon na bimi na ngape na kina ngapa père na changu na va na changu na kenda ku aéroport ko tikela quand na ngabi loko mo bo e pas mutanda voyager na tikele na zongi sko pa père na changu na va na changu to koma 15h na mon appel mo ko na téléphone na allô je reste malade oui j'ai besoin de Ken na biseki oh maître Maurice na maître Maurice oh wapi na bi obongo obengi numéro na yote na bengi numéro na yote na OK c'est bon ngape na bengi numéro ah ele kati wala ngape na kosier kati téléphone mbambo na bengi Ken to pas les poso zap oh non na ville boy boy na mon numéro mo benga maître Maurice que so ebi habiter na ebi eti na ba OK c'est bon ngana changwa yo ce qu'on appelle ces positions que na peut-être na longue nini na OK na pas balifanto na pompage na kita balifanto ngabe OK c'est bon pas de problème ici après 3 minutes on quand on a carte téléphone il appelle à Ken 3 minutes après malika yo benga ngasus o malele oza bakangi Ken wana yo zala kité wana ngana ati bakangi Ken wapi o bakangi Ken toza na commune kitambo na vandi nanga kati na vandaki na mbeta sko ba analyse bakangi Ken pona problème nani bakangi Ken problème ngoza nini nous ça ce qu'on va calculer habiter so bakangi de Ken et c'est nga fona za libanda pour nini na landela na vandi 10 minutes après appel iso ekoti kaya malika malelo za wapi donga na vandi na kwa awa bango ba vandi na nuna kati kuna na commune kitambo to zelo yabo nous to vandi na utasinga nani ba insister obengo kende kaka place bakangi Ken na vandi simo ebisinga bitika na kende na ke yeba so ya tala ndo ya na du transport Victoire na commune juste to comme na 7e rue appelle le côté sous na téléphone oh bato longo siko to ke mbata yo za na bia ke na zoya ana comme na Victoire à partir Victoire na bozo taxi na une moto tin impérial en face à mbata na termine impérial na du téléphone na benga sko mto manda benganga na bengi malika téléphone ne sonne ya mbite to na katika téléphone na ka téléphone sko na ndo lukandeli na kota couloir wana na kota couloir pona lukaneni na ko sala appel ta na vanda na camoufler place mona sala appel en fait on a on na kota na moni ba moko 4 personnes ba uti na ngambo ba ya mbangu na ebe position na ba uti na ebe so za banani ba ya mbangu tambo ya mbangu ba gangi yo malele kanga ni mama ko mbona ba ni mbangu na koti couloir wana kimi mbangu ba jeune mo ba vanda liboso wana ba melinga mbalona yo tele mazo dem na siboti kanga yi wala na ba kanga na bangote ba jeune na ba ye bakaninga na tipi ya mbila ba simbinga to komi wana na mona plaignant ba mise biso benji plaignant to lali quand ba 17h to lali lobi na tonga ba sali biso na no moi ba interview biso pa OPJ atuninga pourquoi boyebunga na biso atangenga nanu makam plaignant yake oloba tanga kanga biso makam plaignant yake oloba ngape andot na ba question sur ko samba plaignant na bina yebi makam nyoso ba oloba ngati niye moko na plaignant na solele na pesa mbotete akomi mango boyebani pété toyebani te koyebana te c'est trop dire to monana mais to solo la te to pesa na mbote te to sala parcours ensemble te tu vois donc koyebana toyebani ya yebinga ngape na yebiye mais ko solo la ko pesa na mbote to pesa na mbote te tu vois na ko bakomi makambo nyonso lobi nango confortation ngana na miso pleni na yo lala ki jour wana to baki Joyce Malé les jours bakanga ki o lala ki bisika o bakanga ki na lala ki wana na mbata to lali na kata bureau ya OPJ les alouches yo Joyce Malé les oza moto oyebi pe droit wa moto tanga tandis que déjà tango yebi likambuté devant OPJ oyeba osamba o lala comment dossier continue qui tandis que yo moto benga ozaki innocent mais comment yo oza innocent et ya kolala ya kofuta sous peine ya kolamka na tongo pour no osamba na plaignant moto yo ebité ya zongi yo lali
mon frère tu comprenais que le mot est en ciment tu okende na ko expliquer les paramètres msusu tu comprenais que ça le mot est en ciment na banda oluka pena entangana biso bena kento zinda donc vous avez un problème à part makambo ya Benji vous avez un problème ça na mutu ndazo lukela biso problème so na problème na mutu te ne to tambola ngai yo ebinga na kota bandal na kota partout pour na bike na problème na mutu te so na bike na problème na mutu na koma ba limite so tambola na koma ka kitambo mutu so yango luka ngapena ko kima mais na kota partout c'est que yozo futa ba l'époque assez ken donc nous avons ken mingi soki ken azana ba problème ya ken ya suka problème ya ken ya suka za ou te prison au pesa ki bakanga arbitrairement et ça qui peut problème te ba créer les dossiers mon ka ba ko tsaye prison problème ya suka za ki ngwana pa wana to na dossier na mutu te bala ça ta image ya mission to journaliste to mutu mo biso to finga na internet ça te o ba ko créer biso dossier bref mutu asali makambu plenia azaki na ba makambu nef ala sala azana posa a dénigrer biso azaki appuyé par quelqu'un oui lobi nango confortation yemoko na mission ya OPJ lo ba bien que Giras Malele na yebi été naza problème na été non to solo na to pesa na mbote soki bakanga Giras Malele eza peut-être na ndeko banga na commune insécurité nde bakangi ken peut-être ya oki ko tindela ba message mabe po basala nga mabe amuni ba mo ko milushi mais azo ko insister to ka parquet te bo to ka makambo to ke nango parquet premier ya parquet zao ok tellement et comme ma parquet ça gagne loko mo za sima to ça lipe ba relation na so to bengi ba relation na biso merci na président Oranson partenaire sankra de compte za ki wana fali pour papier sous la benga ki na bapel avait na biso di ba data pa benga ki capitaine Ingila ba bengi grand frère na ngape ya capitaine na grand frère ken ya colonel bayaki wana présent grand frère na ngape ba na Ingila ba solo na Ingila mbamo Ingila ya bimisi biso libanda bimisi biso 3 bino misat bolongwa boke kuna boke solo makamna bino boye la biso solution apona mona makamba ngo pesa louche pourquoi bino besoin c'est que ka parquet tito solo lui na omona ke mutu tamba bima ma parquet ate mutu a regretter na niveau mo boye ça veut dire il y a un dossier mo ke bandozela effectivement il y a un dossier bandozela sur na parquet. Merci beaucoup Giras Malele, merci beaucoup Nabato no soba Holanda biso partout na mokili mobimba. Tomoni peto lo belasco makambo etali biso ba chroniqueur tomoni bato belé basali pe ba analyse ba o basala ki ba fausse analyse et lelo toza na confrère na bino moko Mike Lokamba tomoni lelo il y a justement moi et le roman c'est passé bien par rapport il y a diffamation et lelo on a tuna ki bozaki na problème yo ba ibona problème te to mona ki analyse basala ki concernant na biso Isebola $20,000 mais comme je reste zakite babi ke ken muto azwaka mbongo ngo soit disant azwaka mbongo et lelo ndengo lobika ke bat bazo banga kaka insécurité soki muto akangisi muto donc faut bakanga pena Giras Malele donc Giras Malele na ken piana baza bango nyonso to benga bango siko baba nani siko par rapport à diffamation automoni Mike Lokamba asala ki ya $20,000 et makambo ya Benji alekani lisusu confusion wana to lo bani problème ni d'abord bino bozala on na Mike non frère yo yebi ozala rapena Mike oyebi aza mutu mo alukaka succès hein moni succès et s'il est déjà kala comment aluka ba actualité sur donc ya comment vendre so vendre la muki wanta acheter ki nini fimbo taki nini azui asaila ngo analyse on comprend que na analyse ngazo sala bato le ba sepela mambazo bato bazo linga yango te donc pour voir que aza journaliste était pour journaliste faut ça au sala ba investigation na neti lelo yo oyoka ki likambo yo lukangati oluka les concernés a expliquer problème za kinini yo mbama ko sali analyse ko lobaka to escroquer $20,000 et par rapport mo ko se contredit ko lobaka ezaki problème ya mutu kingandi tu vois que autant journaliste était c'est la diffamation si ceux qui va comprendre bien la diffamation donc diffamation c'est quoi fausse information oui et la fausse information il y a ça l'analyse mo boy ko salate asa analyse sinaye bat ba sepela naye parce que succès tellement tiki kombo mibale wana ya ken na malele abike bat bazo chapeauter net atie ba photo na biso na ba kraka bat ba otala ko so ba vie chose grave atala mi pété biso to bimi to tse ya taki déjà lo biso to tse lo to time ko le kai pour voir que azo luka sala ba analyse moko boye oyo ya sans information kaka ulamuki na tonga po o dénigrer bandeko na yo e o sala ba blo mo boye oyo na habité so na ko lo banini mais ngalo ba lo mo ngako kangisa mutu te copain ngala ko kete na funda ona tshwana place à passe mais na la kake da ke na ko éduquer na ba façon be na ko éduquer a tika pena ba kombo bato a tika pena ba kombo ya ko tanga ate ngate ate mutu mso tanga ngo soute mais je reste malé les devoirs nous anine ba cher internaute de Paul Landao aux patrons et si tu es là pour communiquer informer puis en plus aux éducateurs de masse devoir to cela qui nous émission à Liboso ils a émission à Mibale
Quand malobo lo baki yango to ko illustrer yango ce que devoir na yo ezala ka ki to ki lelo to lali basaleli je reste malele analyse mon style sala ki boye afinga ki sala ki bo d'abord devoir par rapport ya chroniqueur musical devoir nini o bato ba olanda o na Congo température pour balanda kayo devoir nini yo ko devoir yo bino no sobatino so yebi biso to sala chronique eza musical to sala chronique musicale to sala chroniqueur te o biso to na koloba biso souci na biso na devoir na biso eza to salaka promotion ba musique congolais to promouvoir art na biso eza ka ba musicien te ba comédien ba sala ba art plastique donc tu vois baza ba artiste faut to promouvoir ba artiste na biso et non to créer ka ba biloko mo boye eza nango na sens te o créer loko mo kapo o te sujet mo boye to titre mo kapo batala yo to promouvoir ba artiste na biso lelo libanda ya mboka ba diaspora ba boya ka musique beta musique ya nobeta te parce que pouvoir o ezala ki wana bazaki na posa nango te le pouvoir échange régime échange alors to bunda biso tant que ba chroniqueur ya musique ya culture na biso to bunda pour culture na biso ezonga pas l'étranger ba étranger ba comme consommer on se doit consommer ngokala alors on le biso to bunda pour nango biso to bunda na buzoba to bunda na ba bilo mo kezanga ka tina pour ko salaire na YouTube pour ça là na habité pena na habité soki to kende wapi le bata nani tendresse le baka où allons-nous to kende wapi titan net nga na habité to kende wapi où allons-nous mon frère où allons-nous oye nga journaliste o sala ba analyse ya lukuta na bakomba batu soit des archevêques. Et ça, la bien quand tu attends parler, le BLAP, je reste mal laissé justement pour ta fierté aussi. Parce que nous bolinga bongo. Mais fierté nanga, mais fierté nanga, c'est la mensongité, frère, quand même. Ils ont dénigré personnalité nanga, au sali personnalité, pardon. Mais Internet, c'est pas l'église, ça, nous besoin avoir problème. Internet, c'est l'église, bien sûr, mais na façon nini. Nga mutabeng, babenga batalibana de famille nanga à l'étranger, nde babenga kia. Ndenge nini bokene na to moni bakangi jeunesse. Au sali ba komba bato loba na ata bakangi jeunesse malele so ba finga ki mutu moko boye ba escroquer $20,000. Ah mon frère, d'abord on a eu sa cher internet na biso na yambe bappel donc je reste malele azaki parmi ba chroniqueur donc tout ça ba journaliste au bazaki copier sa information et surtout ma menonno les en Afrique d'ici donc je reste malele azaki parmi et lelo aza awa na kin alors continuer ka musala na donc to côté ce qu'on a actualité na biso to benga l'actualité sur le net oyo to linga mingi je reste malele aza na internet ça ebi marambo pe aza chroniqueur musical ou aza rappé pour mon artiste et musicien à le bel rappé mon artiste moi et belé quoi donc je reste malele par rapport à cette question na actualité sur le net ou ezaka rubrique na biso to moni affaire relation isongi entre Ferregola na Werenson donc to ko bengango c'est comme si qui dans tout bien on va faire à pardon c'est trop dur dans tout ça on dirait babenga ngoni na français les mots m'a échappé hein donc bazonga ni en bon terme donc ouais cette relation ils ont mis en bon terme et le temps qui message wana et là nini je reste mal là par rapport à l'actualité sur le net ou tout le monde dans les réseaux sociaux et c'est ngona nga rande bonzamba oka ngai nzamba oka nga poto bits na ngana la internet na ba mafinga faut si là ba vieux faut pas respecter baleki ba respecter ba vieux na musique peut même ranki ba polémique mo inutile faut si là exemple la liboso na ba ke no makamba ko finga o chroniqueur moko bo bino ndo finga musicien moko boy les autres continuer je reste malade continuer ce que ils continuer pas mutu moko bomba vérité na pesa ki pere na pesa ki pe déjà opération na ba ke no policier mto kanga biri te biso ne to kanga biri opération kanga biri journaliste na se mona biri kanga emba moko pende ko nanga mutu nanga Fedia Kimba zwa ngomba mo pa pesi opération wana donc parce que to kanga biri biso moto kanga biri to tika na mboka police te to ko éduquer tant que ba chroniqueur azo c'est le boulot donc bino pe ba grand frère boza ba ene na boza donc je reste malele na HP donc à cause à la âge mon amitié Fedia Kimba pe donc babi droit de naissance peut-être beaucoup ka corriger mais à commémer sous na l'état na place à passe na pas cité to ko éduquer kaka to bende matoyo moni ne mama ko mo baluka fere wana banda boya wera mo lelo na ndimi wera omoni ya nyama ko banda ofinga wera lelo wana ko pemena wera ndenge bongo to te exemple mo typique to pesi yango arozonga mutu moni eza fierté ya Congo lelo musique na biso et comme représenter ka pa mutu moko nani et puis comment représenter pas Fali
le bateau ça clair. Mais il y a ma position où il y a un Bachar internaute. Na solo la kina na première émission, on a une église au milieu du village. Je reste malélé. Tout le makambo zo monana. Bato sko bazo lingate tout le makambo zo monana musa bato tita. Le leçon na bi que tita sala musala mabela pesi musala malam pardon. Est-ce na pesi position. Na pressé ka boulot na out. Mabezo zala wapi. Na lo babongo par rapport à quoi? Misi na biso komaki kala to ebaka soki ndombolo betama na bakese no so Congo. Quartier la teboka ndombolo wenge bakolo ndombolo lelo ya mado bimaka a fabrikas ya mado na pesa exemple na fort ya mado nga na Afrique d'ici ya mado binis Afrique awe rapé balakele le binisa bato alakele le binisa bato na lo ba concept ya mado po mado alakele binisa Congo mais na lo ba Afrique ya mado binis Afrique na bosa nyang ba africain tout ba bina ya mado alors ya mado kenda liboso te po anini kimuté ya mabe ya biso na biso ba chroniquer et ya pardon ya bango na bango ba musicien. Comment on a évolué? Oui. Il y a bien attaché des presses aux arènes caméra. On a place ça si tout ça la raté. Ok, carrément attaché des presses à Miss, attaché des presses aux attachés de ma finger. Vraiment là que ça position. On temps yozo le baquet. Musiciens ont présenté Afrique et ça fali. Batou fali azaye moroté. Oui, Ranson Azali, Ferrego Azali, Jibem Pian Azali, Héritier Watanabe Azali. Na makambo ti wawera ba papa chéri, ba vena biso ramo. Fiolo mide pe. To tshaka ba na makambo ti. Bango bana l'époque na bango. To tsa génération de Fali, Héritier, Fabregas. Na tsa na génération. Lelo Fali na lo ba bongo par rapport à quoi? Azak reconnu en Afrique. Est-ce que vous avez une génération modèle? Génération, oui, bah, génération modèle, mais musique n'a pas. Bango n'a sauté. Bango n'a sauté. Est-ce que tu as sûr? Oui, je suis très sûr. Bango n'a sauté. Na ba misus bazar na bon. Ne ba comme da ko se repentir, c'est bien bon. Ba reconnaître, ne ba reconnaître ba bimsa bango. Na le bango na be mission nanga. Mukolo moko te faire azoli boka we en tombola ngolo ba voici we ranson. À présenter public que oui rendez yo non oui rendez comme ta salango que Vansi Ferrego là je vous présente Héritier Watanabe je vous présente Babindombe Bill Clinton voyez donc faut voir pour moi que asa vieux asa qui na bango afongola bango mutema bakoma o bakoma wana lelo passe ndo salango mona pena que na vandi boy maka uzale kina TV pena zo finga wera zo finga kofi maka uzi. Nous avons un sujet à Kofinga et nous avons un patch RFI, nous avons une nouvelle émission. Nous avons ces derniers temps, il y a Sam Kazadi, c'est comme s'il y a des discutes par rapport, tout le monde a fait Boyamba qui n'a Watashi, Boyamba qui n'a fait Mou et réaction Nabino parce que tous avons pour communiquer, pour informer. Et tant que nous avons un patch, mais nous avons bandé comme sous au bazo répliqué par rapport à l'image au patch les canards, à continuer toujours une continuité à Kofinga, leader. Et les autres, nous avons Sam Kazadi. Et nous avons un temps pour nous patch RFI. Jusque-là, à la continuité, il y a mon cœur. Tout ça, nos premières émissions, excusez, mais ça va l'eau, mon boy. Pas que ce soit à Moutou, Faté Yama. Côté de prison, il y a ma musique, il y a des patchs à Oumelati. Puis, il y a des conditions patchs à Zalilati. Voilà. Il y a des patchs à Moutou, Faté Yama, à côté de prison. Soit à Théamité. Donc, cela veut dire, Azan est arrangé à tout. Non, le baka bon. Dans Moutou Faté Yama, le babi conséquence c'est qu'on a mieux que conseil. Le lorsque tu tombes que ça le moment les places sont OK, il y a bien tena kende non. Tant na kiri ba salinga loko mobo. Tant na vendre na bien titan so na OK na ngai. Mais maramo e komelingate. Donc conséquence c'est qu'on a mieux que conseil, pas que soit za Moutou, azon afazon normal na makamba o chokutana. Donc na zawana te pour na kokota na zo parti pri ya Moutou non. Sam aza frère na so beto zarana e Kazadi, so mabezali yo na ndeko no pacho. O lebo le kana ba TV yo leki koto ozongisi pa leka zongisi e pesa nango pelote. Bobengana bino na bino bokuta na ba wenge. Bokuta na papa chéri. Bobengana bo solula. O lebo koma na ba biso ba ozo mona obiso to na biso na popete ça biso ka moto to ya to chelo micro pona zo ba view. Na zo mbongo ekota na site na votre politique yona ken na bino nyonso ngaka biso kata biso na soto sala ngo yo sala ngo te keno oki mbutu mo za quelque part na bato kepe na micro che biso to wana bona opelisa ba moto or photo bo marape moto na conseil bande ko to ba frère malgré polémique internet na ndenge pena ki bo moto na ba bantu puis toi ba kinoa solo mani mutu to sala makambo ya ko kosela ba makambo so la pena sous express auta on matadi bato akade ba za l'esprit mabi am so to bandundu magaza congolais mais auta province parce que basé belé na monde na biso média ba auta ba province ba commence ko ba likunya ba kinois
donc mon arrière mo boyo vandi be mutu mo selo analyse malela malela escroquer $20,000 aucun escroquer nanyo oh mutu a voyager tête oh neza boliste ça la paix bino bien bino bolinga buzz bolinga paix kombo yo buzz na kombo yo kana bien si mais ko sila makambo ba $20,000 $20,000 na famille ba cholo miso malela za 20,000 malela za 20,000 tu vois donc to me mango na bandengo wana te to sala ba analyse moko normal soko za na posa ko critiquer malele critiquer no malele na makam na boulot nanga critiquer nga na comportement nanga et no critiquer nga na ba vie moko boy oza nga to ngo côté là. Merci beaucoup. Dernier sujet na biso ya analyse sur le net autre sur la na et avant dernier sujet na biso parce que affaire un peu beaucoup de choses ali donc to sur la affaire ya Gloria Olangi to monier posté et pas na binomoko fimbo na fimbo mais mal titre mo Gloria Olangi yango azala kando kité mais na kati ya vidéo wana ezali Gloria azali ko défendre Fally et Poupa et lelo Gloria lobi ke Fally lui a assuré que mutute na fimbo côté na bino mutako kende na ye donc Gloria Olangi na mito aza sélectionné parmi ba chroniqueuses likambo yebani tout ça qui surpris na internet et je reste malé les lotang bino bo poser image wana analyse ni na mbusalaki et avant Koucha image à Gloria parce que c'est pas une folle bat la cahier ici soit ça qui image wana et les lopé bat consommer vidéo à ça là qui wana à le bela qui plus bino bateau bozala rapembe ni Fally Poupa opé lelo tout monde a promotionné na watanchi tout monde na film parce que na émission précédente na teko yambao oloba qui tout par rapport à position et lelo ya comment na Gloria Olangi image à bongo ya pas si tito moni na net ceux qui na ba fille oyo peut-être nga na bande ko zo par na bango ba Gloria ba ba parmi. D'abord vous avez un problème na Gloria té ou ça kabiso na tikala za na problème na Gloria té c'est une fille oyo malgré ba problème na ye au mona ka nga na zala ne bien malgré ko za problème na ken nga zala ne ka bien mais j'avais vite compris que muté ma beza net pourquoi muté ma beza net pourquoi si j'ai un voyage oyo ya Canada ya Fally Poupa Fally n'a jamais publié les noms ya journalistes au même Canada pas agence à voyage voilà batikala ko jamais koloba na micro to na liste mondiale na émission moko non to ko mema kani mpia na voyage à Canada alors et comme que si j'ai ya ba chroniqueur nion sur internet na ba chroniqueuse mutako kende voyage wana zate mutako kende voyage wana zate Fally pas za mutu ceux qui peut-être ataka ken na liste amonika bat bazo loba lokongola epeti na yo comprendre que mutu ma beza plus d'internet gloire za sert na biso mais vu comment na vidéo wana na regretter ka na comportement na regretta qui réaction na ngeza ya regret ils appellent ya regret makasi. Est-ce que conduite au comportement ya Gloria na internet ça se passe comment et je reste malé la côté combien parce que baolo bakiaza parmi ba fio na Kinshasa batala ma baza prestigieuse na internet ngala ngoloba a changer comportement et ezala bien azaba parmi ba fio yo nga jurès nazaki pena ko apprécier pena contribuer na mambebele tu vois na loba ngoku tout même nakutana mutu moko boy azana énergie à Gloria énergie par rapport à boulot na elle fait bien son travail mais le problème ça azana mutema moko na habité azana esprit moko boy nako benga ngo esprit moko boy o baloba kanti ko esprit en kanti donc esprit moko boy habité nako loba nini ke alingite batu bazwa na habité so nako tsango na ba ligne wana ke mutu azwa te ka azwa non et ça bien té ma sœur obi kana linga ko trop to so la rapper bien changer nos comportements ngana oki ka pasi ko zongisa makambo eleki da 2 mois passé makambo ba voyage ba Canada o ça il y a ngopena vidéo voire même ko ça l'émission na Jinolia ki deya ko lobisa ba propos o wana donc en un sens té faut respecter ba musicien na biso faut respecter ba artiste na biso si j'ai kaka voyage a Fally à Canada maninka ko kendete kena ko kendete jigas manga abanga na bisa bonke ngana na liste voyage à Canada so nga tonga na luka mi c'est pas faire voyager non nga na tana te ponga so na zaka na posa ba voyage ba tutu ba yebi yango na nga na za na la team tilelo mais ba voyage tout hérité ça na nga ba ndokendango nga so na zaka na posa voyage ne na Kinshasa mais na lelo na za na la team tous les voyages hérité ça tinga na Kinshasa pendant une année na kin na nga na za ngata voyage moroti mais na la voyage te na posa voyage pe ba mission te nga non c'est la musique nanga non pardon non c'est la chronique nanga yango nde futanga yango nde changala yango efutela iso melanga mbati yango nde ça la peine à voyager alors pourquoi qui m'était à ma bé bozuivo si je mo be bosai nango 2 mois depuis max donc
programme wana ya Canada bimaka pas be monsieur bandi ba OK na nani ote kutu ba pesi ba senga da ni passeport à gas temo OK ba di gas temo pas OK ndete keni kutu abosana mani ke kutu oh nandeko eza nini si je me suis exaté tout ça si je me suis ndeko na biso gloire na mona ko kenda yamba ba musicien ça na ba en politique oui aux arcanos déjà aux arcanos de la gloria batala kayo déjà et c'est tout ça quand analyse moi bien na combat batu batala yo non yo za arcanos de la gloria continue na ko za la gloire na yo mon frère internet yo yana bato bazala ba succès avant biso baza lelo ba koma papa na internet ya pour une vie comportement comme quoi afficher envers ba fanatique envers bato batala biso ka bato batala so on est ba ya biso mais bana mutanda linga yo atala ko 5 sa vie lelo comme ina yo lelo comme ina yo vous voyez donc maintenant tous dans sujet na biso ya suka ou eza affaire Bokechu premier je reste malé tout moni lelo Bokechu premier na ba réseaux sociaux ya ko kolobela Koffi Olomide pe ya kolobela Moïse Mbie par rapport ya bato tout ba kufa tous ay surpris ya koyoka halo ba ke Moïse Mbie mtaboma le moloto et affaire combattant ils ont toujours continuité na ngozo continuer Bokechu a na biso mais Bokechu mutu na ya ana problème mutu webi Bokechu combien de personnes ba batu Bokechu ka wana bino boye bien ngote na biso botala ngo Bokechu ka loba ke no mutaboma ve na biso munda bezaka wera est-ce que bien ngote que complice awera na kimbuta nde babonga ve mundabi yo bien ngote Bokechu aloba na TV Bokechu a un problème à tête bango tout ba combattre tout bando bunda régime changé régime c'est changé siko mais retour ba concernant nous ezongité ngana na batu ba obenga nga fana sana bango ba interview ba vrai combattant ba rendex ba utaka ba sana Belgique bato ba telemela ba concert pena ba oyo ka pena bataillon suka ba combattant ba tumba ba car batu ba zokisa batu ba kanga batu ba boma batu o pena wala ba beta ba musicien na poto ba beta père na biso nani vena biso ke ngwa dondo ba récupérer fa pa wemba ba fongoli mitema na bango critique musique na saison nango Bokechu a un problème ya mutu Bokechu ka pourquoi ça la ka Bokechu ya tellement la mutu nyonso ya za na mutu moko te oyo lelo azalaka bien pona ye tita na pesi oka keleke mikolo nga lo bana nga ka boy au mona Bokechu a le coffin sur Martin Fayulu merci beaucoup enfin pe Jean-Pierre Bemba eza via Bokechu déjà a luka actualité Bokechu a luka ka ba eka azo finga to le basko a finga Koffi a comment terminer la concert Koffi pour Koffi a sali sou nini c'est par exemple Alpha Blondy musique sali combien d'années depuis 2011 concert à Souka concert à Liboso banda ko pekisa na pote za concert à Wera na papa Wemba na Élysée Montmartre fa beta featuring na concert au combien banda na concert en 2011 de 2011 Tilelo 2019 8 ans bo pekisi musique régime peut changer alors faut pas pekisa ngo kaka na batinisi to mona sala ka ba inane OK non musique ya ba pekisi na musique na bon beta na libanda ba solution biso ko to solution ndenge nini ka bino na bino ba combattant bo lingana na bino te bo panzani o koto ngai nazaki na ngamuta Moïse okeno pa Moïse ngai nazaki na ngamuta Raïs otikali pa Raïs ngai na kena ngana Fachi ngai na komi na ngana nanyo sikoyo toyoka nani tolanda nani batika batika biso neti ba biso peso ba poto ngoza ki omona pena na sima mise concert mo eza na super invitation mo uti mikili na koti na liste na ke mikili alors merci beaucoup je reste malé on est à la fin de notre émission Lolaka ya Congo Bokechu azongela ndule Bokechu tangazaka na impère muta telemela ka za la raté Bokechu ala mbonga président le feu président Mobutu trop mbonga appeler mongo ye façon sona mbonga appeler mongo ayembela pele mongo na banzembo mabe na vie na Bokechu na musique no ya malonga beta na vie yate alors ko telemela ba musicien fa Bokechu ni yo yebi o lelo Bokechu so azali to no kansata na F ne mo be mabele suku to kansa na ba F na ye bongo Bokechu F ni to kansa ye babi problème ezela soute alongola makolo na ye aya Kinshasa pour voir kazaka na mukanda tata Paris ya pamba France akenda kate oh gana ba combattant na France akenda do mona Bokechu a se déplacer a tati combien à makasi Bokechu alongé Belgique ak France asa na mukanda te lelo ko sala ebongo poza na mukanda te ngo Bokechu oza mukanda otika makele no so sala o selo bana makele na poto
c'est le temps que poto sika makelele bato bango bengo selo liboma depuis selo ça mukanda mona chasu makelele chaka wana ah boka tu le ça les actrices mukanda za mukanda te kope esimba te azwa so azuka mukanda bandi kope tongo midi poko libumu ekita kingo wana ekita azonga pena normal et après madoki. Merci, on est à la fin de notre émission. Je pense que le mot de la fin, Nayo, par rapport à Batbar et Tenir Nini, passage, je reste malé le deuxième fois encore en émission Lulaka Congo, Congo Température, Batbar et Tenir Nini, je reste malé les messages d'un peu ainsi que la dédicace. Oui, Batbar et Tenir, je reste malé les problèmes de chroniqueur en 2019 surtout. On a un problème de tout. Nous sommes en analyse na Kombolanga, oui, na PCS opportunité à continuer l'analyse pour que ma camboya côté pour ça la main sous bien à la manaille donc voilà. Batbar et Tenir kaka tout ça la boulot tout ça la noble malgré bato be ba longola noblesse tango comme ça ngo boulot mo boya benji place à rendre il y a aussi ça va compte rendre na bango puis tout ça na tipo nango tout ça promotion d'artiste na biso bande na biso poto ba diaspora bo pexara musique lelo botika ba mise bazong ça art na biso na niveau mikili. Merci na batutu balandinga papi le roi la carte illimitée. Merci na venanga Luzo Mbata, merci na Claire Boboula pa ba PC Mbote. Claire Boboula na PC Mbote. Claire Boboula na PC Mbote. Na PC Mbote na venanga Jimmy Belaou mikolo pe na Fox babi. Afrique d'ici on zo kende wana dollar Jimmy Belaou. Jimmy Belaou dollar net donc Belaou. Azo sokola dollar mikolo venanga Jimmy Belaou. Alala na dollar azo la mukana dollar atana dollar na mbetu. Ve tozo asidi wana kalate na tita na to yasko na tita biso mbale donc il faut ça rendre to solaki Luzo Mbata mon vieux Raoul Moulobo tour d'Europe le prêtre de tous les prêtres babi yonde limité carte illimitée papier le roi bilanga dollar bilanga euro donc HPR de José Andombe merci Nabino bon continuer toujours qu'on s'abonner pe na Wantachi TV merci encore Peggy Titan pour na invitation donc voilà merci n'hésitez pas ko hésiter à rater ce analyse moi ça les ans dans un dispo. Déjà donc déjà en partenariat collaboration avec les Carabiens. C'était là Jaurès Maëlele, le PDG de Watashi Télévision qui était là par rapport à l'arrestation naïe Jaurès Maëlele qui est arrêté donc on est là pour communiquer, informer émission qui toko au Peggy Titan à Salaka. Un grand merci à Claire Boboula le mignon garçon de Paris, un grand merci à l'équipe technique qui m'a accompagné. Merci beaucoup à mon cordon Shadrach Discored qui était là derrière la caméra et à la réalisation. Merci beaucoup à Régie finale de Christian Mukendi Tour et vraiment tant bon mon Peggy Titan Lelo dans un parmi bateau au Lelo tozo zalapé moi na classement il y a Bitumbango za combat ya cage et presse en ligne donc Peggy Titan est parmi. Merci beaucoup à Rishi Kapinda, je lui dis un grand merci depuis quelque part, un grand merci à Madoboula, la grande dame parisienne, un grand merci à Igor Mintou, Motema Denise Fabiano, j'oublie pas un grand merci aussi à mon vieux Joe Lili Atala en chair et en os, Henri Modogolongo depuis Canada, mon vieux Blaise Baston ainsi que sa femme Virginie Baston, j'oublie pas mon vieux Blanchard de Londres ainsi que Ya Papi Cheval Blanche, je te dis un grand merci. Batono Sobolingara Peggy Titan, on se retrouve à la prochaine toujours dans la même chaîne Congo Température Télévision donc bye. Mon atier, botalelanga. Congo Température, ya maman Rosette et la fleur, Nadambu. Après avoir défilé, n'a cité Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe asika ya tobina Congo Température eye na mopepe asika